Ouais, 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 les amis de Besantango na Londres. La musique devient maintenant Kpengbani. Donc, bana nyonso ya Londres basalam pesa tango na mosika. Ibrahim ya Nzambe na nyonso nabosani yo te leader. Et ma Charlotte Pigeon nabosani yo te donc mes condoléances, mes condoléances sincères. Condoléances donc euti na motema donc mes condoléances na famille ya leader na ngai Ibrahim ya Nzambe na nyonso na Londres donc ndenge aperdaki noko na ye ya motema ve na biso oncle Chungani donc Blaise Chungani, mes condoléances vraiment, paix à ton âme, paix à ton âme, paix à ton âme. Eza nzela na biso nyonso. Oh mes condo, mes condo, mes condo, mes condo, mes condoléances, yeah. Mes condo, mes condo, mes condo, mes condo, mes condoléances, yeah. Soki moto ya kufeli bapesaka ye nini? Mes condoléances. Yango nga napesi famille ya Ibrahim ya Nzambe mes condoléances. Ah mes condo, mes condo, mes condo, mes condo, mes condo. Hey, Nzambe. Hey, hey, kuwa. Wana mpona Ibrahim leader na ngai donc mes condoléances, mes condoléances encore paix à ton âme. Paix à ton âme. Et ma Charlotte Pigeon, Terry Koy grand prêtre, salam. Joseph Wema, salam. Salon Golgotha. Hein? Salon Golgotha. Hein? Mère Aniti Mambote, salam. Nabosani te Yvonne Todake, mère double, salam. Donc bah, salam toujours. Napesi bino na musika. Ça c'est votre artiste. Flamme, flamme, gouverneur de l'ambiance. Autrement, augmenter la pression, seigneur de l'ambiance. Bayo, ba bisous. Ouais, pesa tango toujours. Toujours likolo.